Saka oza na office, saka na mbuma. Oh. Est-ce que ça oa munene na wana musuni te? Oa munene mona musuni te Sarah. Oh, musuni susu. Ba ba finga na tambola bona ba da kin Sarah ba le chic. Oh. Oa bien te tobona biso yo moninga taka moto azanga ne baninga ozala na bato te bakipaka yo te oza nani na mokili Sarah mwasi mabe mwasi zeyi mwasi aza mwasi ndeti Sarah ozanga pasha elo fi tu akoma na garçon moko aza boga mwa mouye mwa mouye tatu garçon oza mouye mpenza tatu mwa nini mwa lito etoboka patron fi oyo ozi garçon wapi ba Lucien kei na oluka solution ya dasa na papa Lucien. Oh. Papa koko obotana papa koko wana Sara nga atangaka nkombo no te. Yo nde okoti makambo na ngai parce que ngai nasalaki analyse na nga à propos ya Demer. Demer aza camarade na nga école moko, azalaki mokuse makoma maneke. Demer okoka Demer te. Demer aza na taille moko olympique, mokuse mais aodefile alati talon mwana oke mosika. Natuno nanu Sara, yebisanga nanu na temps réel, na temps normal, esenga leka na calculaka. Yo nde ocalcule nga mpo okoti actualité na ngai parce que eza actualité oyo ngai na créé, nasali makambo na ngai, asali analyse na ngai papo makambo Demer alobaki, makambo ya bana nguba. Ivete pa ye aintervenir, alobi asali. Yo nde ofingi biso so ofingaka yo te Sara. Batelemisi Ivete Kalombo, batelemisi yo Sara, baozwa yo te na Kisasa. Biso na biso tokoswana, nakoswana na Figo na Deba na Yves, mais moto alibanda kokota te mpona okata yo caleçon. Komeka te mpo toyokana, toswani, tofingana, eza normal. Eti Ivete na Karine bakoswana parce que baswanaki, bomonako na TV mpo baya bato ya TV, mais se bazala sans TV oyo oyebaki yango. Baswana, babundaka, babetanaka, mais omona après 3 jours omoni bango basangani lisusu. Yo Sara, esali yo na nini? Karine abeba na Ivete, okende osolola na Ivete mpo koma ocritiquer Karine, okami to komaya na Jael, olembi Jael. Leloko biso ye aza mokala, mokala azalaki mokala Karine nga koma ya Ivete. Ivete aboya bi toza sitoche alongo ya ye, akomi so ya Grâce Temo. Nanga aboma, nanga aboma bagrâce ye Sara ti. Voilà l'actualité ya nana ngaka aboma mama bagrâce ya ye Sara ti. Mama asala crise, sucre mati na kati ya mama yemo, mais bato babobosanaka noki mpo te baintérêt na bino yango wana. Lelo mofinga su Fally, amofinga bawario ti lelo. Fally alongola tato ya mwana ya kena ye, alongola bafamille na ye, basololaka te. Eza mpo na nani? Parmi basaka baza parmi bakoza. Ye nga akipaka yo te. Nga azalaki na bombanda na yo nde yango tobebanaki nde. Oui, yaya bedie yango ezalaki baincompréhension ngai na ye, yango ezalaki baproblème ya ngai na ye. Yango c'est-à-dire que atika ngai nakumbaka ye te. Saka na actualité koleka nga te, asangana ye na bato ebele bando ofinga ngai, nakipa nanga bango te mpo namonaka makambo ngai nasali na réseaux sociaux na bato baza na bango, bango bango banzizi. Azalaki moto nalinga lifio trop, ndenge na fio na yo mpo oza olandalanda biso. Badie merci mbo die merci zondo basi. Otre die merci obala na ye, totika na biso. Die merci obala na ye, ngai azali Sara azali tala naye te. So oyebe na kala ye Sara azoya so otambola landa biso mo alandi biso, alandi Jael, alandi ye, azolanda tika ma etiolaka. Lelo akomi mokala Grâce mawa fi. Grâce, grâce à préféré, bah, na ba film sur internet, ça préféré par rapport à. Ah, grâce aza na ye kaka wana bengo surménage. Surménage ebeta grâce, azoyeba te bamour, alobi boye, asali boye, surménage. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Barezi baza. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Cams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc, awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc, ezaka espace na make-up nde esalama awa. Donc, awa ozala décidé. Donc. Manicure. Manicure, soin de visage. Soin de visage. Okolatisa bamarie, okodécorer mituka, okolata perruque. Tout. Location Ah, ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc, Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123. Ampère, 123. Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check. Boya ye, makambo eza. Vérité News à télévision vous propose deux carrés Bachia, l'homme de Boya et Makambo eza. Bonjour, bonsoir, très heureux de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez en ce net moment chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. On vous dit un grand, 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 grand merci. Bienvenue parmi nous, Vérité News Télévision, des carrés Bachia à la présentation, l'homme de Boya et Makambo eza. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Il aura toujours, et il aura toujours plaisir, topé sentiment à chaque fois tant au coup en nous devant vos postes à télévision. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Cette émission, cette chaîne, nous vous proposons des émissions, nous vous proposons des analyses. Pourquoi pas aussi, à chaque fois qu'on a, on a, on a un souci, tout le monde a ça, analyse, on fait toujours le nécessaire. Il y a l'actualité. Et aujourd'hui, on a porté notre choix chez un de nous, moi, qu'on a vu sur YouTube, il a beaucoup fait, il a marqué son époque, il a laissé ses empreintes, il fait toujours part de son nom. Et aujourd'hui, tout me correspondait en l'heure là concernant les grandes lignes d'actualité. Je vous dis de regarder attentivement cette émission et jetez vos télécommandes, dire le bas la voisine, le bas la voisine, dès Carré Bachir, il est de retour après un bon moment, il y a absence, j'étais convalescent, mais je suis déjà de retour. Vous comprenez que ça fait une semaine comme ça, dans cette émission, j'étais un peu souffrant, mais bien, Dieu a fait grâce aux ondes déjà en forme. Meilleur vœu, bonne année, tout balingra biso, bonne année à Edwige Kaboukou, 3 fois star de prix par Hotel Abisso, bonne année, meilleur vœu à Madame Rokia de Paris Camara, l'Ekiabato, Alima Camara de prix Brazzaville, meilleur vœu, bonne année, bon, joyeux anniversaire aussi à Madame Rokia Camara. Je dis si la réalisation est d'accord avec moi et la caméra pour dire bonjour et bienvenue à Leketchou Panda. Bonne année, meilleurs vœux. Ouais, bonne année, meilleurs vœux. Merci d'avoir abonné tout. Il y a Vérité News Vérité News officielle. Merci sur ma partenaire le quoi Yangai, mon papa que j'aime beaucoup, papa Paul Fiki pour rêve na bango nyonso. Mon papa que j'aime beaucoup, so moi papa Paul Fiki pour foko misaka nzambe. Moi na vu so na 5 personnes quoi papa Paul Fiki pour Opemi non. Opemi penza bino. Pour problème te. Nana problème te. Mon papa Paul Fikipo, maman Nathalie Fikipo, toute la famille Fikipo, Lucas Fikipo, et Lucas Fikipo na biso. Aussi que na mauvais Jimmy Belao. Il y a Abile tout sakana na ngana mi. Le boss Jimmy Belao. Ouais, le boss Papa na Jimmy Belao, papa na Rita Belao. Sans oublier na ma soeur que j'aime beaucoup, il y a Gisèle et Tati, monté ma prince et Juclo Winner. Il y a Gisèle Tati, monté ma prince et Juclo Winner. Et puis na boss balinga Kevin Pande le Ketchou parce que pour la nanga. Puis na esi bato lisusu neza boye na moteka mafuta cosmétique nanga vraiment. Vraiment naza nango mpenza bato baotuna nga atika nanga ti mafuta nanga ti promotionnel $100 kaka. Ok. Oza exemplaire bato bamona baosala nga babol programme naosala basolution na ngai. Aya pati. Eya pati mpenza ya somo wana mpenza. Ya bato ya couleur nyonso pembe mwindu. Pati ma ya somo mpenza nasala ova gamme vraiment na savon mamu nyonso. Ok. Ozala desi te. Leketchou cosmétique. Papa innovation 2024 to pe eyako banda kala to pe yoka Te faut innover. Elongi emati yo bongo. Po bato baotuna nga tentire ndoki kitoko bokokola nini osala nini ozala mposa okoma te lokola ngai ngai ozala yango aire nyonso te so bino bapoti nde bozala bahiver na bino sozopokola sikoyo eloko yango so aire nyonso mafuta na nzoto ozala desi te ata oyindaki mpona bosepela neti mikolo na obenda nakoya batinga babarbi na elongi non naza canon te naza canon te naza canon nga naza mpenza canon tala nga kaka naza ba recherche bomoni hein. Je suis belle, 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 belle visage, beau garçon, beau garçon, je suis tout, je suis canon moi. Ok, c'est ça. Voilà, merci les Ketchou Panda. $100 kaka. $100 kaka. Ma $100 mafuta, savon, gel ou comment? Eza gamme. Mafuta moi ok, moi savon. Et c'est les mafuta na savon kaka. $100. $100. Non discuté. Non discuté. Po nyonso bakati ya mafuta nyonso eza mpenza ya bol mona. Yana inconvénient te ezikisa nini toyoka bafuta so ezikisaki kote. Te wana soki ntango obengana nyonso fo salela yango boye opesa osala batechnique bajour ni opakola ba air tout tout. Voilà, merci beaucoup les Ketchou. Vous comprenez que c'est les Ketchou Panda. Avant de mettre ma musique, tout mes gars balayer mukeka vite fait par rapport à mambo ba théâtre. Tout le monde est le réseau ça moi baise sur les réseaux sociaux afin de me comprendre éclaircissement. Les gens disent que Mwasi Fally Ipupa Nana Ketchup arani na TikTok te, arani na Facebook, arani eloko moko azalaka na compte Snap. Mais bizarrement toko omona ba vidéo ekosalama na TikTok na 100 Ursile Bisalu. Les gens disent que babi ke ntango Ursile apostaki Nana Ketchup souhaité ba veut le meilleur, Nana Ketchup aréagisaki te. Pourquoi pas ntango Sila aposte mpe Ursile, ere aposte mpe Nana Ketchup, faki Nana Ketchup asala mwa vidéo to mpe pas confirmer poste wana, confirmer te, mais entre les deux, c'est que mouvement tasola bango mibale. Mais pourquoi baku bakosala ba faux compte na komba Nana Zela Ketchup? Na temps réel, tozala bato. Sila, Ursile, oyoki baa bato ya mike te. Bakombo baa baactrice na biso ya mboka. Ya mboka, voilà. Baa mpe na bafans balingaka bango. Basali bafans na bango. Bapesha love na bango, bazali baku mpe bazali. Sikoyo faut mwa respect ezala mpe. Nana aza nani? Mwasi ya nani? Mwasi ya Fally. Mwasi ya Fally. Fally mpe aza bawarrior na ye. Bawarrior na ye. So Nana aza déjà, omoni Fally, omoni Nana, omoni Nana, omoni Fally. Siko bango to baza audimat na bango. Bato na bana bato ya mboka, yebisanga, eza mpe ka obligé baréagir te. Mais nga eloko moko nayebi, je sais pas, ngai peut-être application ya liboso namonaka Ursile apostaka, azaka oyo apostaka bango bamerve wana. Bamerve, voilà. Oyo namonaka wana, je sais pas, oza na fête ya Dacosta ya Beyoncé. Nga j'étais étonné mo, ngai nayebi kaka Ursile na Nana basololaka te. Kosola te, kosola te na genre moko kende etiaki boyemaka. Batianaka te, en fait. C'est-à-dire kotiana te, c'est trop dit. Namoni bamoni esika bapo mutu basololaka, eyebanaka. Ça, c'est ça. Bon, baza mpe obligé ya kosolola te. Peut-être aza relation na mobali na ye, aza mwasi ya yaya. Mwasi ya ye ozala balimite akosola mwasi ya yaya, parce que ye ozolaka na nde na Na yaya. yaya, ok. C'est-à-dire que mwasi oza na baconfidence, oza na amitié na ye te, c'est normal. Eh, eza problème te. Ngai nayebi jour afête ya Dacosta, moto ayaka ezalaka mwasi ya yaya ma Nana. Nana Ketchup. Nana Ketchup baya na Serge Watch ya police na porte ekakota. Napesa ye kutu mbote, napesa ye kutu mbote, bonjour, topesana mpe mbote na porte na Nana. Alingi bonjour. Antibate nde. So bonsoir. Bonsoir, alinganga na mingi e. Oui, nga aza aimé, hein, aimable babongo. Aimé. Naza aimé. Aimable, hein? Aimable. Aimable, voilà. Naza aimable pa bato, nga balingaka Leketchou makasi. Parce que bato nde babomaka nde ngai. Nde kaka moi, je suis naturel, je suis neutre, je suis vrai. Leketchou, tovandi awa, eza navandi, soki ovandi na résidence pa Leketchou wapa na ngai, soki navandi na nga posé, naza na moto te aya kostresser ngai mpona futa ndako te. Ngai mona obunda ndako ma le 15, le 12 mpona futa ndako na ngai, nazala mpe. Sikoyo yo kostresser nga mpona nini? Entre guillemets, nde toloba makambo. Ici nazala na fête, Nana mpe azala na fête wana. Namonaka te isi esika temi apesa Nana mbote. Eza mpona koba te keleke oyo ngai isi nalinga te, mpo isi nalingaka ngai, nalobaka bolamu ya moto esika bolamu. Na conférence de presse mpe ya Grâce te, mobaki alingako mpe mingi. Nga mpe naza problème na ye te. Bakote ya mabe, nakoloba kote ya mabe. Moi, je suis comme ça. Moi, je suis pas complexé. Oye kolenga motu mpo motu alinga yo, même ozolenga, kolenga motu wana eza ozolenga motu na intérêt. Oyo eza tosala baanalyse, mosala nakoyina ye te. Na ngai omoni baanalyse eza deux choses, choquant na naturel. Naturel, voilà. Oyo baya kochoquer bato eza nde bademere, bamombaya bachokaka bato mpo balingi Fally. Bazofinga bato mpona Baotuka bato Fally. mosusu. Ozotuka lisusu. Mosala analyse normal te, kote badéfaut, toloba Toloba badéfaut. défaut, voilà. Nde bolobaka sikoyo te. Oyo toloba sikoyo, likambo nde eza naturel. Naturel. Bacomprendre ngai, bubu eye mwa monene, popo na ye te eza mwa monene. Voilà, ok. Namoni esika apesaka ye mbote te. Ok. Na ye te, to na nsima na ngai apesaka mbote. Na présence to remarqué. Nayeba te yango moni heure après jour apubliaka, tosekaka mpenza. Banda esila, banda page, tomona ata joyeux anniversaire ya Nana tiaka te, eloko te. Mais ka oza ordre ye te mpo Grâce abebisi nzela. Et après, bon, je sais pas, eza makambo na bango. Nani azala na TikTok te, azala na Instagram te, ezala ye te, ezala ye te. Déjà bayebani, déjà basololaka. Isila mpe aza Babi bako baza toxique, bozonga kwa vouloir Nana oka Nana komaka ya bino. Pourquoi bongo bokomisa likambo eza ya solo? Bokomisa mpe sila ya babako te, bokomisa mpe sila ya bawarrior te. Sila aza mpona motu nyonso. Sila aza obligé kokende pa Fally, pa Ferre, pa Héritier, pa motu mpe aza star. Sila aza star, Peshanga aza star, baza bastar. Biso mpe tovandi, toza bastar. Tolingaka baimposaka bino ya bavie te, bokoma baplateforme ya bato moko boye oyo après lobi bokobebana, après lobi lobi bokomankani, après lobi bokozala lisusu te. Nde tinga boye, naosunga Nzambe nanga 2024 nanga bacartiniste baya mpe ebele. Mpola nini nadiembelaka mwa? Pourquoi non? Nga mpe leke tu bacartiniste ebiki na kati ya bacartiniste nde baplateforme ya bato nyonso ekosangana nde bakomi bacartiniste. C'est ça, bozalaka vrai, ozala na norme. Yango monike makambo ebele ezosimbaka te. Mpo nini? Boza posé te. Oza deux fois deux. Deux fois deux. Deux fois, deux fois. Deux fois, deux fois. Mabe na vie. Zala naturel, zala vrai. So omoni ke likambo ozalaka boye boye, yo obenga ozo milieu du village, ozo milieu du village te, openche kote moko, mais kote moza baregret moko boye. Nzambe apambola te. Zala vrai, oévolue kitoko. Donc voilà, zala vrai, oévolue kitoko. Donc batika ici la star, ici la baza star. Nana soki bayebani, bayebani te, déjà eza nango kaka normal. Botika komisa bongo mpo lobi Fally amemi, amemaki Nana na Poto, amemaki isi na Poto. Lobi omona Ferre omema Isila na Poto, mpo ayebi mpe ke ezala mpe bien. Peut-être mpo bakuni mosusu balinga baya concert ya Ferre, mpo isi nani nani akozala. Peut-être mpe bapeshalaf mosusu bayaki concert ya Fally mpo bamonaki Peshanga ozala. Eza bango ebanda kala, eza Fally te. Bawera mpe basala ngo, basalasala yango déjà. Fally moto aza baregret ne, bakanda na ye, bajournaliste babétise basali oyo. Bapesa monnaie de singe. Monnaie de singe vraiment ya mabe mpenza. Voilà. Grâce babenganaki yo, balobelaki yo kata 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 mpe apesi. Lelo so ye susu tiaka kusu mamba Ferre. Mais Grâce, sala vie na yo, koma ma chérie, sala vie na yo na Poto. Abozongi susu koloba susu. Grâce, yo olata kitoko, tia lanti, osala olata propre po toujours jour wana paper ave so émission ya suku ekotaka asa kozala monopole ya ofinga su Ferre. Non, ma chérie, tika. C'est so Héritier apesa wana vie, peut-être basusu bapesa. Peut-être Grâce euta mpe kaka wana kosala émission, kointervenir. Po déjà obebisaka, ofingaka te. Yango na oleka bama mayele. Jour na oyamba Fally, bakokufa, bakokata na ka. Jour na oyamba Ferre, bakokufa, bakokata na ka. Jour na oyamba Héritier, bakokata na ka, parce que naza vrai, naza vrai. Nakoka bango te, nakoka bango te. Avant tokona biso musique, question mo peut-être vite fait, toclore biso po tokende faire musique. Maboki mingi, kaza producteur na mo éviter. Oui, opesaka opinion. Tomonaki vraiment oyaki na réseaux sociaux, tolukaki ma vite, tozwaki temps te. Tomonaki o Dina Nana Sara bazosola te, tola tolamuki, tomoni Dina Nana Sara bazonga bana ba TikTok, tomoni batiki bami kosaffiche, tomoni na biso film, balakisi biso film ya sika. Donc ezaka peut-être bavent yaka mpona kobebisa amitié ya bato, fraternité bandeko. Lokuta. Moto nde acréaki bato osombe nga abebisela réputation, oya bafaçon tout abebisela makambo. So mpe eza na bamenace, bitumba ezoyaka na vie, eyaka na bamakambo ebele. Nga 2023 eza année moko boye eza bien te mpo na ngai. Eza mpe bien parce que Nzambe akomisaka na 2024. Mais na vie réelle, tolingaka to évolue na vie. Ezaki, ezalaki kitoko te. Bakomba gauche, droite, komba surtout komba banerf solide, komba mosusu ezoyela yo omwana na famille bazobebisa moral, même si na bandeko na yo, même si na bamama na yo, même si na bandeko bazobebisa bango moral. C'est-à-dire que bazo bango moko bozomonaka eza vrai te, mais oza na choix te. Même na barelation mosusu tokutana yango na bavie et après osurmonte nango kaka. Oleki na yo. Mais 2024 atan tozali, totika biyokayoka. Sala oyo ebimo na moto yango. Po vraiment so moninga na ye navandi nga na ndako boye, navandi, navandi, nalamuka ya 16 heures, nabeti moto ese etani, alambi, nazwi moto angi pa tani, nasali, nazongi to ah nampiaka, naoluka mbongo, nake na nga na premium pa jia mande. Navandi na nga na ka nde navandi wana, nasili nazwi, nazongi na nga ndako, nasali, nalali. Po mpo eyela yo mabeso, po eyela oloba baomena so place yo ovandi, baluka place yo ozali. Madi nga nayeba Madi depuis kala, depuis na Chine. Mpo namona Chine na ntongo, mwana Chine na ntongo. Siko Madi, je sais pas, bagarçon bama, bagarçon bama bilobaloba, bamoneka aza danse, amonaka bima na bato ya sango mpe mpe na bima na ye. Mpo na respect ya Dina na mamosusu, tokoloba a te. Mpo na respect ya Sara mosusu, tokoloba a te. Sara aza motu moko boye, bakombe ezoyela ye fort. Ntango Nzambe alinga pambola yo, alakisa yo nzela, afungola mambo ebele, fo okutana baéchec, babitumba, bakomba po comprendre yango wana. Omoni ke Sara oyo akutaneli yango, yango wana nini ekwei, conteneur babiloko yango ekwei, mwana bukani oyo asali boye, asali boye, etelemeli ye. Yaya, okrake, etraumatise yo. Ovandi beleka ti bafingi ye kote banoso makambo aya, bapimeli visa kote, bayebi so boye boye, bazoyebi so makambo moko boye kutu oyo sutu osutuka. Osutuka. Peut-être vérité, peut-être yo nga na koyebisa yo, mosusu akoyeba te. Mais toza mpe na mposa olakisa bato te. Ata bamatériel mosusu tokomi yango na minute oyo, na kolakisa na nga te. Dikaka naboya, naboya. Naboya na ngai, naboyi, parce que ntongo ofungoli porte, omona bato nyonso nyonso aosepela na yo te, aosepela no te. Yo 2023 azali na teinture oyo nayinda ye, nabeteli. Maintenant ocomprendre ke te, so na mitiki mpe baprofite ke Leketchou atiki te, fo natelema, na s'impose, na crée mwa mikolo, naza mpe basuccès nanga mikolo na TikTok, na baolobela mpe mozongi bese. Pour toi, Leketchou azobima, c'est-à-dire ke yango faut créer, créativité eleki tout. Yango wana batika madi, soki obeteli lisolo, vanda. Nayebi bagarçon nde bazalaka bo mokusa mbongo ezoya. Papa Paul kabelangako, mama Nathalie, papa Césale, c'est que moto acréé kaka mpo abebisa kaka réputation kaka. Banda Dina na babanda na Sara na toyoka te ke Dina na baweli na Sara mobali bawela garçon moko amadi, jeune garçon, azali jeune garçon ana Chine, a jeune garçon ape joueur te, lokuta, aza joueur te, bakende otanga na Chine kala, baétudia basaba. Aza mwa, aza mu jeune garçon, ani kaka mwa mokie, toka bagénération moko kaka, aza ni kaka jeune kaka. Donc voilà. Aluka ape courage, ape kitoko, madi madi bazala kitoko, madi mpe kitoko. Donc voilà, vous comprenez que c'est Leketchou Panda avec lui. Lokuta, alima na Sara te, alima na ye te. Luvunu mpenza. Luvunu mpenza, bongo basoli banasemaka bongo. Voilà nde bagaso betaka masolo. Donc voilà, elo c'est biso. So mpenga nuire yo, banuire yo de carré kobukana te, baoyelo bamensonge, bamasolo ya lokuta oyo timba ye te, lokuta, luvunu, bongo. Voilà, merci beaucoup Leketchou. Tomonaki vidéo de ya Sara la biso na TikTok, baza bango bon terme na ya na ye vidéo. Tomoi mpo na nga baza bango mpo avant ti baoloba makambo wana ke baza baoyokana te, bango na baotourne, ngai na obenga bango na vidéo, Leketchou ta baotourne, c'est-à-dire baokosa makambo parce que bato bayaki bayele bango nde bayelaki Mour info, bakosele, baexplike Mour. Manque à maîtrise mpe ayeka balancer vraiment na réseau. Mour aza na ye moto ya matière, ça arrive aussi. Mutu interpellaki, nayoka yo live bosala na TikTok, obi na ye Moura Sara aza motu nyonso ozwi likambo nofo obenga ye, otuna ye. Donc moi vi live wana esala ye mwa bien par rapport ya éclaircissement. Voilà. Na vie ozala na bato, so tozalaki mpe ndenge eza mpe nde mosusu, toyebi bango bato ebele, dossier bato ebele eza, mais lokola bato baza, oza na nga moko abi yango, oza mpe protégé, sinon te Moura baza caleçon na boya boyi. J'aime trop Moura, c'est un gars, Moura mpenza navai na ye mingi te. Mais nde bande babanda osola te auparavant, nde bomosola bosanta mwa différence, nde bato banda biso nde azalaki. Tozala mpe binemi te. Te, nde nde banda nde banda to nde banda. Te, eza des choses différentes. Bozala baninga, boswani, bobebani, eza des choses différentes. Moura wana oleki na nga alemba, leki mpenza, aleki na wana alemba, nayeba camarade ya Moura. Moura esprit eza kaka ke nkola kokola ya Moura, eza kaka ke YouTube kaka na mikolo. Moura amwana moke, amwana moke mpenza Moura. Et après oyo eyaki yaki, peut-être tozalaki yango bisakana. Non, non, c'est mon frère que j'aime beaucoup parce que aza, soki otamboli na ye, boéchoué te. Namonaki yango mpenza bato mosusu natambola, mais aza mwana moko aza très bien. Bato bazalaki kozwela neti lika moko boye, eleka nao mpe te, c'est vrai, ntan wana mpe eza te, aza moto ya mabe te, aza bien. Donc voilà, merci beaucoup bato bakota biso, meilleur fois tout le monde balinga biso. Merci beaucoup à Leketchou Panda ya kopesa bazo répondre penza na baquestion oyo to mpe na bapréoccupation moke moke bozali nango bobanda kota biso. J'ai bien grand bato bakotala biso. Vous suivez cette émission en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, et à la présentation, c'est Dekari Bashia, l'homme de Boya Makameza. Voilà, Leketchou Panda, tout le monde marampo ya musique, tout le bando to trop 2024, yebisa biso nanu 2023 bilan Papa Hervé, drôle bango négatif, eza positif. Bato bakoloba bilan Papa Hervé eza négatif. Pourquoi? Parce que asali baexploit makasi te, concert ya monene oyo abetaki te, kaka concert ya Stade des Martyrs. Tozelaki ye na baconcert malamu ya makasi na États-Unis kuna, ezalaki kaka bafuti, abeti na basalle de fête, abeti na baréception kaka ya mike mike. Soki est ce que bilan Papa Hervé eza comment, en tant que ozalaka mpe na Papa Hervé mwa mingi? Te, naza fan na Papa Hervé, eza te nazala na Papa Hervé nyonso, naza fan na Papa Hervé parce que ve azali asala mosala kitoko. Tozala bamid comédien ndeti boye na kati ya TV boye, so totie. Bref, na fan na Papi Mboma, enoela Madinga e ya na biso ya Sylvie Bongo. Otiaka trio ya bachampion, ya bachampion. Te, façon d'être na bango, makambo na bango na vie eza kaka biso nini tosala. Ngai alinga asali te te, alinga nazala likisa, alinga azala ata naozwa te, nao bakaka naza nango, c'est ça. Na émission navandi boye, ndeza boye napiaka, me naobenga ya Papi après émission ya Papi, naleki nazosouffrir. Ah, bino Leketchou, yobengaka bosi, olelaka nzala ndenge olelaka, piaka ndenge nini, omona asungi yo te. Ferre Gola, musique eza temps na moment na makambo nde ezosalema. Tosalaka makambo ya bien mpe makambo ezalaka ya bien na kati ya musique na biso. Tozo na Congo, moto akozala moko te mpo aévolue, soza mpe moko esimba te. Tozonga nsima mwa ndambo, miko na moloba mwa mingi. Toke Marie Misambo azalaka na se alors. So se alors abeti ye mpe abeti ezalaki na audimat moko boye. Se alors atikala ye moko aobeta ne mais azalaka akomaka te po concurrent na ye, concurrent na ye aza te. Ok, muta poule na ye. Ya poule na ye oyo bato babunda aza te. Concurrent na vie loyale ezalaka kaka moto soki yo abeti, yo abeti neti Fally nde aza na motuni aza mpe Ferre abetaka arena mpo basa bacompare bango mpo makeyele ezala. Pourquoi pas Fally asali baarena ne? Ah oui, c'est pas international. Oui, Fally asepelisi mboka, tosepe abeti trois événements minene, mais entourage ya bacongolais, bachroniqueur bazali pembeni na Fally, baporte un plus parce que basali basali bapesi message ya eloko ya Fally te. Oyo tozwa kozela basali yango te. Mama na oloba, balionel Ekambi bayebi, barise Sambu le Cyprien bayebi, baPatrick Elema bayebi, balido VIP police à Paris bayebi, moto aleki Lido VIP police à Paris baleki eza te. Sikoyo oyebisanga nyonso ya calendrier ti oyo epesa esimba nango. Yo ati Fally aza yo moni azaka azaka ye moko arena ngo nde abeta ye moko etikala yo akoka te. Il faut Wera ya, il faut Jiba ya, il faut Innocent ya, il faut Muta ya. 2024 oyo bato bakoke bapoto ebele, mabe bato ebele, bainnocent ye, bainnocent kuta wutaki bageze bato ebele. Ferre aosala makambo, mais yeba jour Ferre osala makambo eza dégâts. Mais abendi na Stade de Martyr, concert trop populaire, porte ouverte. Bana nguba, bana maki oyo badénigre lelo na baémission, donc omona badénigre bana maki, babi trop VIP ezokoyebana te, place d'honneur ezoyebana te, place pour tous ezoyebana te. Pourtant oui, certes, babi place d'honneur ezalaka Zela. 100 $. Nazoboya koloba babiloko mosusu parce que bamusicien ebele bakomona neti naotakine bango. Toyei kaka baconcert oyo eleki nyonso na Stade de Stade de Martyr. Martyr, voilà. Yebisa ngai, bakofi nde obiki Ferre afungola ye porte, tosaka bato mayele, toka bato mayele. Biso na bino tozalaki na baconcert tout eleka na stade. Concert moko ezalaki tracasserie na kati ya stade ezalaki te. Bato tu bazalaki na mposa bakota concert eleki na ye te. So ndeko na nga na okosa, motu tu basala assemblée ya kosala sécurité mpona bato nyonso, mais bazalaki na mposa audimat sama ozaki concert ezala plein, Plein craqué. Etonda mokili esali elobela. Même si na concert a Fally babien Fally 2007 combien ba 1000 francs. Biso nyonso toyebi. Na mosusu mpe ya libanda baokabela bato basali Na mituka, bakota voilà. mituka bapesa bato. Même si na baebanso bavip mosusu mpe ekabwanaki na bato mpe bazwaki concert so eleki na bato afuli nini, débordement eleki okoleka. Yebisa ozala na concert a Fally, yo osomba efe te na VIP. Ezalaki yo. Tozala bato, tozala bato, tolinga te. À un moment donné mpe eyaki oleka mpenza, mai mpe elekaki. Mai eleki, mai ya jus eleki, mais ozali na VIP. Na VIP batikaka mwa prix ya likolo. Ozali na VIP. Yebisanga pourquoi kolinga omoni comparaison mosusu tokosala sana obebi ke loba te concert wana eyaki populaire, bato bato malonga bazalaki te, mais ntango tie ba babranche moko, bana efe, bana Bana nguba, maki. C'est-à-dire tomoni da bana fe baza neti na se ya biso, bato toza na totelemi déjà. Okocompare bango te. Comparaison mosusu ebetisa yo mabebisa yo maloba. Yango nabaki video oyo, tia video oyo totya sikoyo. Voilà, natiango après kasi osi après tozonga toka bapropos wana. Tia na toka bapropos. Voilà, merci beaucoup bato bakota toka video oyo, après tozonga mpona continuité ya émission oyo. Na Congo, na Kinshasa, na RDC nde Fally aolela bino mo bafani na ye. Bobomi actualité na ye, bopesa te espace te na baconcert ne nyonso abeti libanda, eleka inaperçu mpo bozotelengana na nsima ya bato baosala barèglement de compte. Eza ta na intérêt a Fally te. Soki ezalaki ba, c'est-à-dire Stade de Martyr ya Ferre polele lokola lupango ezwi matanga, kota bima, kota bima, kota bima. Bana makasu, bana boudin, bana efe na VIP, me botala nde bagaulois batingama, badiembelaka wana, azoluka koréussir akondimisa mokili mobimba ke asala stade oyo etonda koleka ya Fally, pendant ke ya Fally tomona plein à craquer, bakangi porte, foule ya bato etika libanda, me baréussir kosala ke information wana eleka te, bas'accroche kaka nango. Basali tout malgré lokuta, malgré nyonso, malgré nyonso, bawumisa information. So bazwaki opportunité ku bacalendrier na bango lokuta, Facebook okanga bango na loboko boye, bazodiembela yango kaka. Omoni Demer fois kosenga pardon parce que Demer pas dit qu'il a dénigré les bana maki te, alobi ne par rapport à ba VIP nde ezalaka. Quand on parle de VIP, faut VIP ezala au sens yebisanga bon toki comme exemple. Biso toza na makolo, totambolaka. Bato baza na velo, bavandi na velo. Soki esanga ke eh, comme ça, parce que batia biso na bato babuka na makolo. Déjà te, Demer akosi, Demer okosi, okitisi déjà bango. Loba taka botia biso bato ya sens te, moto akoyeba te bato ya sens ntango ozalaki ba nani. Mais yo obi ke oprécise, il faut respecter bato. Neti nga nalinga barespecte bato makasi de carré ayo moto ya makolo esalinga mpasi, parce que nayebi réalité, nayebi. Demain il faut s'excuser. Akosi, alinga akosa ke nakoluka bana nguba na to ndenge bokomai na vie, et puis baza bato te. Aza na documentaire te moko akosala. So asali documentaire na seke nde atosinga ngai nakende luka bana, nalokaki bana maki na bana ya nini ya effet. Balobaki déjà baza obligé. Mwa mosu mosu amona affaire te, amona afale te, mais aconstat yango ye jour wana ya tricherie ezalaki partout. Mwa oyo ovandi kaka tu mwa maki déjà so batie na 2500, batie na combien na déjà porte ouverte. En plus bato balekaki mpe ebele, débordement ezalaki. Soki oloba bongo point ayi bamba affaire déjà eleka kala. Demer ozala associé affaire azwa te, azwa te, ma chérie, akozwa ye te. Kasi akozwa ye te neti bo oza pa Fally mabe ti, oza pa Fally malamu ti, vanda na yo. Soki moteke Demer soki moto mpo azalaki neutre na vie, Demer aza mayele. Anga azala, topesa exemple lokola ba Ariette Kajinga. La grande H. La grande H aoyamba musicien nyonso, okozala na préférence na yo. Elo ezali nokela bango mawa mpo babebisa ya makila ya YouTube nde esala bango bongo. Mpo na nini? Tunanga mpona pourquoi? Grâce Tembo, Demer, bango baosala, esalanga soni na pasi. Pourquoi? So ozalaki bato mo bazalaka bafipo, Grâce azala na propre, ata aza yango te, azala ya bazalaka nango, amisala de adanse. Si elle était naturelle, elle était, bref, elle était calme nde seye mwana baki akomi na ye neutre ya mise nyonso. Grâce alinga azala wo ndenge adépasse bamoment mpo asali na émission oyo asali, balande nano moso kitoko. Anga azala propre aussi que Demer aza so mayele. Anga asala okolinga no Fally, mais éviter soki kofinga bato, kotuka Fally. Nga Fally moko oyamba mpe Kofi, oyamba mpe Ferre, oyamba mpe si boyebi moto nyonso ngozala wo. Demer oza limité. Je crois si bamilela, bamilela, toyebi mamile alingaka Ferre makasi, nayebi yango te. Mamile alingaka Ferre, mayamba afale, yamba motu nyonso. Nyonso na temps de leader. Na temps de leader. Yo boperdre nzela, chemin ebebi. Ezaka mpona poto te, peut-être mpona récompense. Te, siko biso Nzambe asunga, tokende poto nde biso mo nde maki bapapa Paul Fiki boye ayaki FBT, ayaki soutenaki, mais tokende na baforce na biso. Mais babi bocrée bao likambo bango baosenga salaire, mais bao batika osenga bango salaire te. Te, baosenga baotonga de neti Demer abi poto yango lelo nini ezalaki kuna, namoni mpela malonga te. Demer tabi préféré Kinshasa par rapport à poto, vie ya kuta na poto kuna. Te, poto eza baavantage nango, poto eza baavantage nango. Baboya koboya poto te, surtout France wana, koboya yango te. Donc aza organisé na ndenge na ye. Kini eza nango bien, so ozwa omona, mais poto eza baavantage nango. So oza no na mokanda no osala makambo na ye oyo évolue kitoko. Voilà, évolue kitoko. Toza sikoyo video oyo totala oyo ya Sara Tola, après tozonga mpona continuité ya émission na biso. Demer, yo fo ya kosenga bana nguba na bana efe pardon. Zoba zoba, bayebi so Demer akofinga bana efe na bana nguba. Oyebi combien bana efe na bana nguba baa bacourage? Yo kuta okabaki mobali, okoma pede likolo ya pasi. Na préféré mille fois bana efe na bana nguba baoluka na motoki na bango. Yo mpe fayaki oluka otekaka ata nguba te, mais ozwa nzoto na ya mobali, oboma yango, esalaka te. Ofongola nsima, omikomisa mwasi. Yo pede oyo, kebano na nkombo na ngai, eh? Soki Sila moto aotinda bino, boyebisa Sila, eh? Ngai naa na elongi misisa te, eh? Elongi na ngai ya misisa te, ya na baridi te, eh? Natiaka tioko te, ok? Boyebisa Sila ngai natya tioko te, et puis na makolo mikie te, na makolo soso te. Makolo na ngai etonda nde ka matama na ngai eza nde libumu eza nyonso na ngai eza bongo. Donc naa na ta ya ba ss te. Donc bokende, bokeba na bino mpenza na nkombo na nga. Apparemment bokoma oluka actualité na bato bauti poto, hein? Demer okomi no matière. En tout cas okomi matière, Demer, choix eza te, yo okomi na matière na biso. Ndenge oza wana, okomi na matière. Donc tokozala na yo, tokovanda na yo, bato bakobanda ozala balali balamuki bazui demeure. Balali balamuki bazui demeure. Boyebisa Sila soki azotinda bino nga na na elongi baridi te. Natiaka pe tioko te, nabeti pe tampon te. Naza kaka nde babotaka nga kaka ndenge nga nazali, naosala emission. Donc boyebisa ye penza. Soki yo leketchou baotinda yo po ya komeka kotangaka kombo na nga na makambo na bino ya buzoba, kotangaka kombo na nga te. Yo soki olingi otangaka kombo na nga faut ozonga nao mwana mobali, olongwe pede ozongi mobali boye tomona ah en tout cas oyo aza noko, oyo pena noko, noko aoloba. Demeure afinga bana efe na bana nguba te. Au moins bango ba utile na vie. Yo kutu okoka pasi te okenda okoma pede. Mille fois nako prefere bana nguba wana ba ba courageux bao luka mbongo na bango bana efe bana oyo batekaka ba cigarette nionso ba ba courageux bao luka lar. Bakomi pede lokola yo te. Epuis ozui life no ya sentiment yo Yvette kalombo yo penza na mitunaka eh Yvette oyebi ke boa na ba malediction eh bino batu equipe nationale nakotela nao demeure oyebi ke boa na ba malediction donc yo Yvette omati pea na lave yango eglise oyo ba consacraki yo eza nde ya ba ndoki Soit disant ma pasteur eza ya ba ndoki franchement batu equipe nationale oyo soki olandeli bango bien ondire ba boma mutu hein ya solo janvier faut zonga janvier faut zonga apparemment equipe nationale oyo baza ba boma mutu ba na eloko moko basalaka lien wana omonaka bakokaka kopanzana te bango nyonso na equipe nationale wana ondire bakokaka kopanzana te baka na ba problème moko ondire ba geraka Bakokaka kopanzana te, baa na secret moko eliya ekanga ba vie na bango epuis bango nionso baa na vie ya salite moto abongi aa te. Yo Yvette soit disant soki pasteur yo yo wana monopole oya opesa mutu conseil yo Yvette ozwi pe mbanga na ofongoli bazofinga bazofinga yo oza nani Yo moto ya oloba na biso awa na motema mabe na osali elongi loka niawu ta mine oyo yo moto ya Voilà, les questions dans telle vidéo, tu vas propos ça va tenir contre yo, qu'est-ce qui se passe? Azoloba pe ye mwasi yango asolo oyo. Oh. Mobali ne comme nene, mobali ne ezana tuna na komba papa mwa, papa Adasa. Wala ko papa zela. Zela, zela papa Lucien. Nani papa? Papa Lucien. Kende na luka solution ya Adasa na papa Lucien. Oh. Papa Koko botana papa Koko wana. Sara nga atangaka kombo no te. Yo nde okoti makambo na ngai. Okay. Parce que nga nasalaki analyse na nga à propos ya Demeure. Okay. Demeure aza camarade na nga. Botanga na école moko. École moko azalaki mokuse makoma maneke. Demeure okoka Demeure te. hein. Demeure aza na taille moko olympique. Mokuse Demeure azali atalo. mokuse mais ao défile alati talon oyo oyo mwana oke mosika. Eh. Natuno nanu Sarah. eh. Yebisa nga nanu na temps réel na temps normal. Est-ce que nga leka na calculaka? Yo nde ocalcule nga mpo okoti actualité na ngai. Ok. Parce que eza actualité oyo nga na créé nasali makambo na ngai asali analyse na nga par propos makambo Demeure alobaki makambo ya bana nguba. Nguba, ok. Yvette pa ye a intervenir alobi asali yo nde ofingi biso so ofingaka yo te. Ok. Sarah batelemisi Yvette Kalombo atelemisi yo Sarah bakozwa yo te na Kisasa. Oh. Ça va faire Sarah bakozwa yo te. Est-ce que Sarah aza na office? Sarah na mbuma? Oh. Est-ce que Sarah oa monene na wana mosuni te? Oa monene mwana mosuni te Sarah. Oh, mosuni susu. Bayi bafinga na tambola bango na badakin Sarah oa l'échec. Oh. Oa bien te tobona biso yo moninga taka moto azanga ne baninga ozala na bato te bakipaka yo te Ok. oza nani na mokili Sarah mwasi mabe mwasi zei mwasi aza mwasi ndeti Sarah ozanga pasha elofi tu akoma na garçon moko aza boga otali mwa mouillé. mwa mouillé otali Tatou. Eh, garçon oza mouillé mpenza otali tatu mwa nini mwa Lito etoboka, eh, patron, eh, fille oyo butu ozi garçon wapi oyoki gumbala moko est-ce que yo est-ce que lokuta bana ba garçon ba exemple nene lokola ba figo fienga oteli otali ba pati samba oteli ba ba rise sambule suprême oteli ba ba nani ba Patrick Elema ba garçon penza ba temi est-ce que yo na oza na oza na ba ba borda ye Sarah da ba Ah, na linga ba yo Diego na ye oyo akoki. te. Te Sara mwasi te. Te ya Sara Kano. Sara kitoko. Sara va kitoko. A Kano a belle. Mais babi bato na bakomi babi ke leke so pe le Sara zui monopole ofinga nous parce que yo no pelisa moto oyo parce que aza parmi bato ba choka Karine atiki bato ba doute ya Karine parce que Yvette aleka na émission na alobaka ke po baza baninga c'est normal. Biso na biso tokoswana nakoswana na Figo na débat na Yves mais moto alibanda kokota te mpona okata yo caleçon. Komeka te mpo toyokana toswani tofingana eza normal eti Yvette na Karine eh. bakoswana parce que mm. baswanaki bomonaka na TV mpo mm. baa bato ya TV mais se bazoswana sans TV oyo oyebaki yango mm. baswana babundaka babetanaka mais omona après 3 jours omoni bango basangani lisusu yo Sara esali yo na nini Karine abeba na Yvette okende osolola na Yvette mpo koma okretier Karine okami to komaya na Jael olembi Jael lelo biso ye aza mokala mukala azalaki mukala Karine nga koma ya Yvette Yvette aboya bi toza sitoche mm. alongo ya ye akomi so ya mukala ya Grace Temo mm. nanga aboma nanga aboma ba Grace mm. ye Sarati voilà l'actualité ya nana nga aboma mama ba Grace ya mm. ye Sarati mm. mama sala crise secret mati na kati ya, ya mama yemo mm. mais bato babobosanaka noki eh okay. mpo te baintérêt na bino yango wana lelo mofinga su fali mm. ofinga ba wario mm. ti lelo fali alongola tato ya mwana ya kena ya alongola bafamille na ye basololaka te eza mpo na nani parmi basaka baza parmi bakoza ye ah, nyonso so abosani yango idiote oh. sia nga akipaka yo te nga azalaki na bombanda na yo nde yango tobebanaki nde oh, oui oh, yaya bedie yango ezalaki baincompréhension ngai na ye yango ezalaki baproblème ya ngai na ye eh. yango c'est-à-dire ke atika ngai nakumbaka ye te saka na mm. actualité koleka ngai te mm. asanganaki kona bato ebele bando ofinga ngai mm. nakipa nanga bango te mpo namonaka makambo ngai nasali na réseaux sociaux na bato baza na bango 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 banzizi mais bi Yvette Kalombo pas comment kosambela pourquoi pe kala ba analyse kaya ba musique ba analyse ya musique faut ça ba analyse ba ya pasteur Mike ba ya ba sala nzambe lokwa ye koza toujours na kati ba entourage ba ninga ya mokili so siko Yvette Kalombo atanga comme exemple mm. aza journaliste siko mm. oyo asali chaîne comme eza to JB asali chaîne akota na chaîne ya JB te mm. po JB aza bopagano siko yo mosala na ye osala nini tozala bato ko entreprise to likambo aosala mosala asala analyse aosala makambo mayambi nzambe mpo ayebi nzambe fo koyeba nzambe na nyonso tosalaka Sarah, Yvette aleki yo mosika totyaka yo te. Mm. Yvette aleki afingaka Karine mpe afingaki ba baninga. Mm. Biso Jael baswana na Yvette etali yo te. Jael biso biso toza bongo to esprit wenge 12 okota te. Mm. yango abiki bata équipe nationale toyebi te bosimba bakisi oyo nini tosimba tosimba eza problème te mm. bafamille na biso akenzo na bapriere batala no soki réellement toza na bakisi yango to mm. tokanga yango bayeba yango na partir ya bapriere Eta mwasi le chèque Sarah mabe. Mm. Tadi boza, de mère wa kitoko ayo na Sarah. Boza bien, boza ba belle fille hein. Boza canon hein. botika biso toza na biso bien te tobona biso nde sara na kipa na ngai yo te mm. sara oza na okano toza no bien te parmi sara yebisa mobali nia ya jeune obimi na ye mm. garçon pema ya wau ya garçon wapi elakisa ngai ye sara ya mwa muye aza muye osimbi boye o oh, te muye o oh, te muye wapi bango aza te sara esi ya libabe o mawa o mawa sara oza courageuse eh. ofinga ba bafille mm. yo ofinga bafille sara mm. yo sara ofinga bafille yo ofinga nga lekecho mm. mais nga rival na yo ti oh. Mais est-ce que moi j'avais solo les questions Est-ce que nous avons une exclusivité Nako expliquer te pour expliquer te na yebisi nde ye Sara. Je suis pas ton niveau moi. Mm. soki azalaki moto nalinga lifio trop ndenge na fio na yo oh. mpo oza olandalanda biso badie merci mbo die merci zondo basi otre die merci obala na ye totika na biso die merci obala na ye ngai azali saka azali tala naye te so oyebe na kala ye sara alors ya so otambola landa biso emo olandi biso alandi jael alandi ye aza olanda tika mai etiolaka lelo akomi mokala grâce mawa fille Le pas grâce à grâce à préféré bah na ba film sur internet à préféré par rapport à ah grâce aza na ye kaka wana bengo surménage surménage ebeta grâce azoyeba te bamour alobi boye asali boye surménage mais obi mpe grâce sara balobi ke likambo ya date mpe date kisi njoko nde kisi oyebi ke date ya ferre eza wapi bozotya date ya concert te oyo eza kaka politique na bino na sika to presque concert eza bozotya te moi je suis fan de Ferre Gola mm. je suis pas porte-parole de Ferre Gola mm. je suis pas euh, animateur de Ferre Gola mm. naza porte-parole naza journaliste nasala analyse na ngai mm. omoni ke Ferre Gola na comprendre ke événement mpe mokili ezozela ye aza moto siko fo tokumisa fo toka tobooste, toningisa ye mpo Ferre date ebima. Yango wana soki na comprendre que soki Ferre azalaki loka nde balobaka, mais je pense pas que kisi jour ya bango bagrâce na ngai balobaka tya date, c'est-à-dire que baozela événement Ferre po epesa nini arène ya Fally ampleur, c'est tout. Mais jour Ferre abeta, osentir que bouger. Mais naosinaka Ferre atika nga te mpo na oyoka nakobela mpo nayebi jour wana événement Paris elamuka. Mais babi, par rapport babi monene 5 jours, bajournaliste ya Fally bapesi Fally kuna, bamise mpe ebele bakobanga komema bato, notamment baFabregas. Babi concert Fabregas atie wana, Fally akobeta yango na 500 $, Fabregas atie yango 25 €. Eza manque ya respect te? Oyoka moto aloba bongo, Demer alobaki yango. Demer aza impoli, komanka manka bato. Salaka analyse, me koloba okritikaka baninga te. Critique eza bien, critique mosusu eza choquant, critique mosusu eza normal ya kosalaka bato, eza mabe te. Fabregas aza misia moke te, abetela baya mado, asala mambo ebele neti ngai. Fabregas amemanga te, nazalaka lekecu. Ferre amemanga te, nazalaka lekecu. Jour Nzambe apermettre nake su poto, nachasse makolo nanga na Europe, na kotya kaka eya mpona musicien te to na ye. Non, nosaka analyse. So Fally abetanga mpona 500 $, Fally aza na capacité na ye, Fabregas aza na niveau na ye, aza niveau par niveau. Eza problème te, eza yango problème te, parce que na mito tosala nyonso na mposa abeta na poto mpo makambo évolue, esala bien. Ça veut dire que ye bango kanga makambo tozosola lelo. Ferre ntango akita poto, ondima mpo shida ebula bakoya, babebese nzongo bakoya. C'est-à-dire que Ferre akoya kodétourner rapport wana. Mais na osenga jour soki tokende vraiment naya jour mona papa Hervé mabe ezala na babatela biso. Mais comme la date nde faut ebima mpo bato base préparer dans conséquence. Moi, il fallait annoncer bato déjà quelque temps avant, bazwi baprécaution avant, mais risquer ekoza mpe raté nde tokama sa stade déjà bete na porte ouverte, peut-être la porte mpe ekoza mpe sous porte ouverte te. To ba erreur esami na stade ya Congo, esama so na arena poto. Déjà tosala analyse par rapport. Zela, tongi na moko porte ouverte ozoloba. À part faire combien émission babeti na ntango bakombo te mpo echoqué, bakopesa billet, mais soza inventeur oya te, oya te. Bakofungola porte mpe, mais po kota soza so olingi motu te, oya te. Tomoni epa vie na biso waze quoi, comme exemple yo asi libanda, billet ezalaki okabama te. Porte mpe mo efungamaki, basoda baokipe so te. Est ce que bato bayaki? Eza faut koyeba tosa so talobi bon yango na boyi nango oloba akumba bato. Bato bayaki mpe ebele, babeta ebeta ebeta biloko wana te. Totika Ferre abouge, Ferre oningisa monde, aéroport ebouge, parce que nayebi nde Ferre oningisa makila ebe. Ah, Nzambe sunga ngai, Ferre kotika nga te. Nayebi Ferre kotika ngai te mpo bato baoloba te. Fo leke tu. Bazela mpenza, yo mpenza fo kozala so oye te, eza mabe. Ekoningisa mpe ngamba bagaulois moke so bamemi bagaulois moso babunda bunda baémission so batikali obi kopesa mwa polémique te. Baka so na kete koalela kozala ridicule. Ebomimani ba ridicule ozalaki sasa. Te, ozala ngai epa Fabrice mpe na ozala. Ah, ok, mais epa Fabrice mpe na. Mais babi Fabrice akamene bato te mpo bato oyo baa na poto kuna bakoki mpo kosala Fabrice marketing. Bobengi bato baFally abimi, baza basali Fally merde, c'est que bamema so bayoutubeur te, bamema bayoutubeur te, bamema batikaka. Mayele baza, baVincent baza, baFrancis Temai baza, baMike bazali. Okoka mpe Vincent nde asepela, alelaki mpona babetaki 12 bongo abi aza tobi ke Vincent apesa position. Deux fois, deux fois nisiko mabe. Omoni Vincent déjà aza mayele, aza makambo na ye. Yo na biloko baVincent boremplace bapapole mokelenge, boza naturel, boza normal. Bino boyokota biloko mpo bochoquer bato misusu, komosala bien susu te. Deux fois, deux fois Vincent Chilozi nalingaki mingi, alingaka Vincent mingi koleka, nalingaka mwasi Vincent mingi koleka ye, parce que madame nalingaka nga mingi, asekaka bileke. Non, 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 t'es magnifique. Vincent azwi italie. Azwi. Azwi. Question soka tokabana biso na mino na suka déjà. Leke tomonaki awa, tozonga moke moke na équipe nationale. Tomonaki awa Karine ayaki atouche touche Jael. Jael aya alobiki ya korépondre Karine te. Bango esimba boto, mais komona Jael ya kobanga Karine to mpezaka nde nde babiki bakisi na bino bosimba, bokokaka kosimbana te, botusha na bino na bino, me bato bana batouche bino te. Eza yango so ya solo to ya lokuta? Tosimba. Ok. Eza pacte. Pacte bosala. Babi so maillot de bain mpe baka na lai bobi bajour nyonso fallait na poto fallait bata maillot de bain. Pourquoi quand j'ai la maillot de bain, faut bata maillot de bain? C'est grave. J'ai allé bon bain. Mais j'ai vraiment ça, mama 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 bana. Mais j'ai aza musuni, hein, musuni mpenza luka cake. Non, Jaël, non, fallait son monnaie maillot de bain, Jaël a dit, non, la fille, elle est folle. Hey! Ye lokwa biscuit biscuit ozoliaka nini petit beurre tozalaki bagofre bazosala boye keke moko babengaka na biso babengaka nkombo moko boye eza kaka mosuni ya jael mpenza jael jael apeti abi batombola jael te yo mosu alonga alonga évidemment plein live moya otya moya te mpo baokanga so bachene moko te papa lukoki loba me bana jael bamama bla modele na mama ka youtube bango bakandanga potaka baafricain atika na ye me kim bamonana na bango sel oza yango kim jael aya kim kardashian mais jael oza mpenza wata lipekisa ekanga na jael basinga Jela azali mal la tete akaleso na mire. Mutu malamu te mpenza. Atiki musuni mpenza ko. Eh. Babi azaka babi ah elo elakisi elala mpenza. Ekesho mutu asoka mpenza bani. Eh. Namoni yango lisusu eh. Na imagine lisusu. Musuni oyo Jael aza nango. Mais Jael. Non non non. Tala boki otike kuna na assistance sociale. Babi Jael aza apesa ovanda ovanda epa epa Wadol. Eza problème te Wadol aza famille na ye. Eza problème te. Wadol aza famille na ye. Conseil Kofi faut atika nyasa vie na ye. Wadol ata avandi pa Wadol eza problème te. Wadol aza ndeko na ye. Bo nde tingaki poto. Sinon mi poto. Nazwi na résidence te pa Wadol na ovanda. Pa Karine na ovanda. Epa Pamela na ovanda. Na esusu. Na ovanda balaka pa bato na nga. Oyo naza na bien. Na problème te. Enfin, na pe na famille na poto, Bruxelles, Paris, na ozanga parce qu'on ovanda te. Ah, c'est ça. C'est ça. Donc voilà question suka déjà les que tu panda dernier message non par rapport. De là. Voilà, vous comprenez que c'est les que tu panda avec penza la version officielle le bi marambo muke auto énuméra qui to mi konso na bino to bi les que tu so bakisa ezali pour to clôturer la biso to est-ce que pe marambo déjà nde nde Sarah Lubele la komo toujours les que tu PD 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 est-ce que dérange ka yo dérange ba relation na yo Naza ngai eloko déranger nga te. Est-ce que goto to c'est Non non non, c'est le fende so dam ta alingi yo alingi yo te. Voilà. Ah, déjà nani Sarah yambaka na bato oyo namona bango bafamille na nga bazala ya plateau moko bazoloba mabe mpo na ngai bongo mpo ya finga ngai eloko nini deja soki yo ndeko na ngai oleki oke na accès bayambi yo mpo loba mabe na ngai bongo esala nini c'est-à-dire que tant pis j'aime ça ngai biso balingaka bafinga biso mpo tozala dans les bons neti mikolo na osepela mpo naza baolobela nga so balobeli nga te mabe naza niveau na ye te aza na ofi moko aza kitoko makasi Sarah aza kano aza kano aza belle fille aza non na préféré akoti nga mai eh eh Sarah kano hein mais mais la vie fille souvent na ma pacha normalement ya parcours ah OK ya parcours ya bisakana ya bisakana faut garçon nyonso aleka na garçon moko boye ya mouillé garçon moko aza mouillé eh likambo eza monene mpenza ya ya likambo ya mouillé biso bazwazwa biso bazwazwa biso mpenza bongo yo Sara bazwa te ndenge nini faut beaucoup prier ma chérie badédicace oloba te daa ekoki napesa daa bato nanga bambote. Non, merci beaucoup à tout le monde qui nous a regardé. J'ai dit un grand merci à Leketchou d'avoir répondu à notre invitation. Je crois que tu es sous prochainement. Sous, ah, week-end prochain. Voilà, week-end prochain, tu es sous pour la remettre. On a la chance. Kevin Panda, Leketchou rêve. Merci beaucoup, merci à toi Roméo d'avoir nous avoir assisté aujourd'hui. Merci pour l'image sans cadrage. Un grand merci, un grand merci à Nathalie Bissot. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Au revoir. Au revoir. Ah, oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Wana tshona nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye basali yo pédicure makolo nyonso ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo awa na Kams Beauty Brazzaville na 123 Avenue Ampère, Ampère 123. Commune ya Bakongo. Awa ezalaka bongo te, oloba mabe. Oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo donc awa mpona make-up, ba perruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa. Donc awa ozala desi te. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa ba marié, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout, location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc une seule adresse, Empire 100, 123 et 123, Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check. Boya ye, makambo eza.